Ce qui m'ose à netera kamasiya na ililingi pena lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe et comme tango ya ko sanjo la masiya na polele pe ko tanga kombo na Yesu ezali ko la bakombo nyoso Nzambe wa ndima ko kabola bokonji boye na biso baye tuzalaki na se ya boumbu ya Satan pe ya komisa biso ba santo na tina ko kokana na ye mo santo azali Kombo bipa etanga maka bikomba bazwa kabana haleluya Kombo elongo la biso na boumbu ya Satana. Kombo na Yesu. Kombo yo epesa mela mokili na tina ete lobi kwe tangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya. Tika na sanje la kombo na yo. Kombo epesa mela mokili na tina ete lobi ko etangama na mokili epai wapi butu ankole la pia mikakatano e komama na mitema mi ya bato. Kombo elatisa mokili la mba asika oyo moto moko teko kiko longo la yango. Kombo yo e kamuna misale ya Satana lokola mosali mafuta kamuna kambila pona kobimisa mafuta Kombo yo me makabomo e pa ikufa elobama Kombo yo me makalobiko e pa ibokono e umela tango molai Kombo yo e pesaka biyano e pa iwapi mituna e sukisa maele miabato ose Kombo yo e bikisaka bokono oyo sukisa maele ya minganga Kombo yo e bimisa maele ya bato liboma natina kotali saete moboko Yabo yebi ezande Yesu Kristo wa Nazareth. Kombo etani sakatongo. Seigneur Shalom, Shalom bana notre père, vous êtes tellement ébelé et vous êtes le sang monabino ya la matation. Oui, kamba makana mwana le ki ndeko nabino na kombo ya évangéliste Jean-Robert Fumu, le commandant de bord. Bien-aimé kota kota déjà bandeko. Papa kota, mama kota, papa benga bana o bolingito sambela en famille to lukanzambo yo. Bien-aimé Celui qui est capable de prier est capable de tout. Nao sepela pole leza le premier bien-aimé dans le Seigneur. Le sambwa lelo toko soit possession il y a décembre. Le sambwa lelo bien-aimé oko sambela oko dédié décembre oyo na maboko ya Yesu Masiya Nazareth. Yaya toko mina moi ya suka bien-aimé dans le Seigneur. Toko mina moi ya suka Moi ya ba réalité belé, moi ya makambo belé. Oh là la pongi ti wapi bien-aimé dans le Seigneur. Même Bible zole bisa biso réveille-toi toi qui dors. Okola la tita monine, olala ki na janvier, février même mars to komi lelo, décembre bien-aimé dans le Seigneur. Likamno komi wapi. Situation wana est-ce que je suis solution? Likambuana o ezo déranger yo. Est-ce que je li ango bi ya no bien aimé dans le Seigneur? Nazo réveillé conscience ya mutumo. Nazo réveillé conscience na yo mon frère ma sœur. Mama papa. Bien aimé, kolala kolamu keza bitidité. Mais en grâce en Nzambe. Or et Seigneur to profiter na grâce o Nzambe o pesa biso. Le premier lelo eko zonga ka lisusu te data lelo. Tala tina na lingi ozwa possession ya moi oyo bien-aimé. Oyebite nini monde ténèbre eso bongisa. Koza la kidiba te mon frère ma sœur, koza la distrait te yaya. Yango na bondeli o penza o sambela en famille. O tali bota na yo na mabondeli. Ota mobali na ona mabondeli moi si na ona mabondeli bien aimé na ebi kenza mbosa na lito tanga na liloba na nzambe po makomi na nzambe ndeza fondement makomi na nzambe ndeza notice o ezo permettre biso to kwa kokota lisusu na profondeur to lobango tango nyonso bien aimé Celui qui est capable de prier est capable même de pousser même ses limites. Oh my God. Na sundi make mutu moko lo sambwa lelo bien-aimé. Bible zo ebisanga esika boniata e pesa mela bino. E pesa mela bino. E na sundi make lo sambwa lelo e pesa mela yo. Alléluia. Kan ngondi mesala mela yo. Na bi e pesa mela yo po Yesu Masiya Nazareth Nzamba Jean-Paul Mayat. Bien-aimé,
au salande au mobula manali to tanga nanu makomi na nzambe na sondi make Yesu masia Nazareth au salande komoko bola la lito tanga mokanana nemi na lito so mokanana nemi bien aimé dans le Seigneur. Soko zana biso e na sondi makenzambe wana osala bola hein nzambo to so luka zanzamba makokinios azanzambo atika kaba oya yete azanzambo yo bitumba nyoso akota ka alonga kango Nehemi chapitre 8 bandeko ba koma nzamba pambola bino Nehemi tolobi Nehemi chapitre 8 verset 10 Nehemi chapitre 8 le verset 10 Bible lobi je lis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Il leur dit: allez manger des viandes de graisse et buvez des liqueurs douces et envoyez des portions à ceux qui n'ont rien de préparé, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, alléluia, car la joie de l'Éternel sera votre force. Nali mutumoko alobanandaku esengo ya Yahweh ezama kasinanga. Bible lobi, car la joie de l'Éternel sera votre force. Et si kawa pito tangi, Bible lobi, allez manger des viandes, des graisses et buvez des liqueurs douces. Bokende kolia, bomela, bozala lisu soa triste te. Bien aimé, si ozala triste à cause de ma réalité, ozala triste, bien aimé dans le Seigneur. Mon frère, ma soeur, maman, papa, koben abisona ote, s'il vous plaît. Na lingito yo kanan li lobanzam, to kote na profonde, so koza na posa oben abiso, to za na sije. Comme la biso, ça est la biso même voix si bien aimé dans le Seigneur. Zamba pambo la bino. Bible lobi, boli abomela, bozala lisusu na mawate. Nazoye bisande komoko, mon frère, yaya nanga. Oyo, année 2022, zala ki peut-être année pour na yo. Kobanda janvier, kino décembre, tokoti lelo. Peut-être que c'est année ya mawa, année ya kolela, année ya mikakatano, année ya ba regret, année moko ya ba inquiétude. Comme tout na nzambe pona nini situation oyo. Koloba na nzambe melikambu oyo pona nini nga. Peut-être obanda ba démarche a musala kino lelo zwakate. Osala ba démarche a permis kino lelo pesa mala kayote bien aimé dans le Seigneur. Peut-être au béti batou na préfecture. Bazo refuse yo ko pesa yo même document. Si yo zwa quand même pas CDI. Hein yaya. O réaliser vie na yo eza tellement na ba complication. O somiye baté finalement vie en go. Peut-être c'est moi même ya ko vivre mon frère, ma sœur et si là yo. Nenolo lo babo o koma muta ba souci ngwe memelio même ba tension. Tension comme dit na ba estomac. Tala na estomac zo lia yo nzoto. Si yo zale na santé wana te. Santé o zana ngo lelo za santé na yote yaya. Mais o ko réaliser ba complication e lié yo santé. Si on a procédé à Libala en 2022, on a dit 2022, on a dit la beauté est faite. Mais on a réalisé que nous avons la promesse, les lots, les échecs. Peut-être que mon bali a été présenté à soi qui facture.
mais banda kenda résulté ça que peut-être peut banda soit farti mbongo comme a bloqué ba complication ba accident yé. Bien-aimé diable a zarisé. Le colonne de comment on a yebi a su farti maman a koufi. Et mon oignon se roule à zéro, se prépare et qu'elle n'a pas de masse. Bakuna maman a bandé l'issue soit zéro. Oh, hein. Bien aimé. Bible est koye bi samoutoumoko. Naye koye bi samoutoumoko, on a le sambo ya lamentation. Yaya o sambe la nabiso. Maman zo sambe la nabiso. Papa zo sambe la nabiso na le sambo. Oh. Yo, oh, comment attrister à cause de la réalité? Oh, comment mouto mawa à cause de la circonstance? Oh, et si et accabla yo, zo ye bate mes situations, oh yo. Non, ok, nango wapi, non, souka nango wapi. So, comment otamwa na ba souci? Fianso zala ki ne bobo yana sans raison. Sans raison à Kenda Kaboué. Talanenge ba femme de nuit ba kangan soto na yo, ba mari de nuit ba zwa possession ya vina yo. Eh hey, yaya. Ozala ki na mawa ko banda janvier à cause à ba réalité. Santé na yo, koma ya ba complication. Santé na yo, koma ya ba problème yaya. O koma moninga ba metye ba koma osala ba opération de ba lingi. Le lo ba sali o kiste. Après une année ba sali o peut-être erni, plutôt soki ba fibrom. Koto erni, koto yo prostate, koto yo soki boy. O koma na problème ba rein. Yaya. O kende wa pipo o suka wa. E lo nine sila ate. Et l'on n'y ne zange bande li pena souka. Bien aimé. Et l'on koye sepeli sanga pona lo sambo a la matasyo a lelo. Bible lobi, lia, mela, zalane sengo. Po, ezana moutumoko esia longa. Oh, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Le vainqueur de Golgotha. Le maître des temps et des circonstances. Et bien aimé, laisse-moi te dire maintenant qu'il y a un Dieu quelque part qui est capable, qui est au-dessus même de ton problème. Et à son père sa solution, si et seulement si au croire naïe. Bible le dit, lia, mela, zalane sengo, longo la tristesse, naïe, koye mi sa mon frère, mon ko, ma soeur, yo ozana ba inquiétude. Ozana metim na motema. Longola souci, yaya. Yom toza stérile. Longola souci. Ozuino mukandate, longola ba souci. Ozuino libalate, longola souci. Ozu permina lute, longola souci. Liana kimia mela, zala de sengo. Ponzambe na yo, Yesu masia Nazareth, nzamba mayata. Alinga pesa yo solution. Na sepele sika Bible sukeli. Na vexé na suka Bible lobi. Car la joie de l'Éternel. Alléluia. Eza makasi na biso. Bien aimé na lingina yebisa yo. Esengwa nzambe za makasi na yo. Mama, esengwa nzambe za makasi na yo. Papa, esengwa Yesu masia Nazareth za makasi na yo. Hein? Yango desambo yo ekole kabo ete tozwa possession nango. Nzamba sunga biso na nguya yo molimo mosantu tozwa ba programme na nzela lo sambo a la matation. Desambre o to luka nzambe ane esile la biso bo ete. Hein? Na 17 mekedi na biso to loba ki ouwe le dieu de mayata. To luke na ba lo sambo a la matation. E bongo desambo esila ka abo ete. Bien aimé, oh baloba, wana batu baloba. Yo vinu esuka bongote. Mama vinu esuka bongote. Papa vieko suka bongote. Zalane sengo ponzamba zana ngambo na yo. Zalana kimia ponzamba bomo Yesu masia Nazareth. Alinga peso solution. Ya ona yo yebisa yo na lo sambo o. Longo la souci. Zalane sengo. Po esengo nzambe.
eza makasi na yo. Pese likia na nzambe. Talela Yesu masi a Nazareth. C'est possible abimisa na condamnation. C'est possible asepelisa yo. C'est possible moi o a décembre sou ke lobo ete. Na tombo lobo konara lokwa mosal na nzambe. Na lobi lo sambo o to sala lelo. Ebo tabambuma na mwa o de décembre. Ana décembre souka boete si tu crois. Soko ndimi omo na loboko na nzambe. Tito koma le 31 décembre, bien-aimé dans le Seigneur. Babenga yo. Esika babenga kote. O trouve ngoloa Yesu masia Nazare. O ko témoigner lo sambo to sala lelo. Na tomboli loboko nanga na kombo a Yesu masia Nazare. Tande tozana eta o. Yako kila bile. E na ondi makenzambe wa. Ao sala nde komo bola. Eux qui ont témoigné, eux qui ont rendu l'action de grâce et pas à Zam, au Banzam Mamayata, au Landaké Natina. Bien aimé Kangamis, Tolito Sambel, au Sambela, au Ko Sambela, bien aimé dans le Seigneur, quand tel sous suscité, comme on a problème ou on a tes aonio Kolayo. Pour Bible lobby, qu'on kipe l'issue soutien, ne pensez plus aux événements passés. Ne pensez plus aux événements passés. Yaya, qu'on raisonne ma mbouille quitte. Yébi sa nzambe na lina mouna makamba sika na vinanga. Po ese nzambe sa makasi na biso. Wanande kwe ritia so akompanye biso. Bien aimé banda osambe la. Yébi sa nzambe. Ese ngona yo, eza la makasi nangayi. Ese ngona yo, eza la makasi nanga. Ese ngona yo epe sanga mukanda. Ese ngona yo epe sanga bana. Ese ngona yo epe sanga y permis de conduire. Ese ngona yo epe sanga bonne santé. To sambe li na kombo da Yesu wasi a Nazareth. Alléluia. Oh, alléluia. My God. Je sens sa présence. Il est là. Il est là. Il est là. Prie, prie, mon frère. Sambe la. Il est là. Jésus. Zamba ma coquignos. Alléluia. Sabaot. Toye kobele la yo lelo. Oye bisi peuple na yo. Moutaza la isu na mawate. O réalise que mama oya leki si tana yena ba souci. O réalise bien aimé oyo. Azala ki a chaque fois borné na problème. Yango sepeli oye bisaye. Que a koma la kimia a raisonné li susute. Po esengo na yo eza makasi na biso. Longola souci n'est pas mama o. Longola banketi de pandeko o. Talandeko ya koma o raisonné ka vie santé complication. A koma o raisonné procédure a libale e simbate. A zo raisonné makamba mukande e simbate. Kolo longola pe sa solution. To sambeli o ce soir. Tikande kwa soa solution. Alléluia. Maman azo sambela nabiso. Papa we azo sambela nabiso. To sambeli yo Yesu Masia Nazareth. Le Dieu de Jean-Paul Mayat. Oh, tata, tikaba bien aimé. Ma oh, ba zondima. Maintenant même, baza la visite. Oh, alléluia. Ndeko oya umeli na souci. Ndeko oya umeli na mawa. Ndeko oya umeli na ba question. Oh, ezanga réponse. Tata olobini. Olobini ni pona couple oh. Olobini ni pona santé ndeko. Olobini ni pona ba bien-aimé. Yo olongola ke lamba son. To sambeli yo tata. E lamba son ekweya. Elamba sonye kweya. Elamba matange kweya. Elamba sterilite kweya. Elamba humiliation kweya. Elamba ya kozanga. Oh. Ndeko oya tala la bamusuba sepela ya sepela ate. Kolo ndeko opa kota na sezona ye. Alléluia. Bato bazo bonga basalani. Bato bazo resi basalani. Tata ndeko ya ki otala mutute. Ndeko ya ki otika batute. Oh, ndeko oyo
Aya kitaza la téléspectateur à Bamoussous. Kolo télémisaye. Oh, il est écrit. Ozwaka mutu na se otombola pe opesitina ozwaka mutu na putulu pe opesie forme kolo ndeko ozwaye na putulu aleluya bimisa mama na kata putulu bimisa papa na putulu pesa ye forme o mokili pesa yete pesa ye forme o bata mokili ba opesa yete. Bonzambe na yonde le kinios, aleloy. Bonzambe na yonde e kolongo la situation. Aleloy. Bien aimé yoka. Zamba pambolonde kwerite. Ozo loba siko na zambe. Bien aimé. Toza le premier chiffre 1, za chiffre précision. Le londe koki ko zwa précision ya décembre. Décembre oyo, molimo accident za la mosika na yo. Na lingo zwa possession molimo maladie et simba yote oye kwe ko uta na esprit de l'air na monde tenir et simba yote ozo recommander siko foyer na yo libota na yo na maboko anza ozo msa nzambe tata libota na nga epargner bango na maladie et tambolaka epidemie et tambola na décembre. Musuba fête à décembre, les qui sont en bête hôpital. Et pas na yo ezalate bien aimé. Ozo ebi sanzambe molimo nyoso ya ba problème. Oye landa kabana na ona décembre. Mosika na libota nanga. Mosika na vi nanga. Ozo sambela na kombo na Yesu Masia Nazareth. Wana ozo bête ya maboko. Ozo ebi sanzambe. Mosika na problème e vi nanga. Mosika na nga problème nyoso. Oh, kolo to sambelio. To ye pa ina olo kwa abad. Pona o sambela, pona mama o, pona papa o, pona ndeko mobali o. Kolo to bengani molimo nyo sa maladi. Oye si yo nakana ba décembre. Pona o zwa possession ba foyer, ya ba ndako, ya ba vi. Ba limitation nyo sa bi. Oh, e kweya. Na kombo na yo Yesu Masia Nazareth. Tu longo l'esprit de mort. Attendez que on a ensemble na biso na famille na ye. Ba tchaké déjà na projet. Oh, il y a décembre oh. Na ye le quoi mo sali na nzambe. Quand est ton soit possession à décembre. Il y a le premier le lo oh, chiffre 1 à chiffre précision. Kolo to le tsengi précision na ndeko. Précision na famille na ye. Précision na libota na ye. Précision na ba faire na ye. Tata Atali kambango le kie mayele. Atali kambango e komi okote boba. Tozongi na lisi babomo. Tozongi na source intarissable. Oh, le véritable et l'unique vainqueur de Golgotha. Et si kawapi tozwa makasi. Olo bien sengo na yo. Eh makasi na biswa leloya. Oza digne ya ko recevoir l'honneur. La puissance et la gloire. Kolotozonge liyazizibama inabomo. Neko oya longa na situation na ye. Alleluia. Neko oya bima na situation o. O diable koy kosal. Longi sandeko. Na bitumba libota. Na ba accident. Na ba maladie. Na ba makamunyoso o monde tenebre bomisa. Kolo longi sandeko. Kolo longi sandeko. Atikala na eta wana te. Atikala na situation wana te. Sala ya longa. Alleluia. Longa ye. La longa ye. Bien aimé au kolonga. Oh. Zamba pambola mon frère. Bien aimé yoka. Le loisa le premier. Ozeb sanzan. Décembre est si la beauté, alléluia. Décembre est si la beauté, yaya. Décembre est si la beauté. Likam na yo ngana yebi te menzamba yebi. Likam na yo naza solution opesa te menzamba za posi na solution opesa. Ozo ebi sa nzambe siko. Décembre oui, est si la beauté. Bien aimé, zwata ya osambe. Yaya, zambe la. Na bondeli au moment où comme il envoie sa mabé sambela mon frère ma sœur sambela qu'on a la distraite
Koza la distraite yaya. Na bondeli bino même bande ko bo commentaka. Koza la distraite na lo sambo zwa muma o siko eza tellement motu ya sambela. Eza pon intérêt famille na yo. Eza pon intérêt libota na yo. Eza pon intérêt na yo. Sambela yaya. Ko commenter na ote sambela. Kope sape mutuna mbote te sambela na bondeli yo. La bonne de le quoi mon oumboa pas. Le col esclave yaya. Le col à moana, na lobi sambela, mi koloto comme na weko mabe. Yep sansan, moi we si la boete. Ane we si la boete. Na koutana, na obongi sapona finanga. Na koutana na ba surprise agréable. O nyo seza e désagréable. Et mon angate, sambela bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Na kombo na yo Yesu Masia Nazare. Koloto sambel. Pona bande konyonso baza na biso. O baza connecté maintenant même. O ba yeli susu na toa na liziba na Bethesda. Yo ope sa makasi. O epai na yonde to songa kasika. To sambeli yo tata. E kuke nyo swa monguna. We fungwama. To kangi yango. Ndeko oye si la boete. Desambo oye si la boete. Longi sandeko. Bimi sandeko na condamnation. Vina Yesu ka boete. E si la boete yaya. Koti se na saison. Koti sena lipamboli na ye. Ndeko balonga yete. Aza la victime ya piège ya monguna te. Aza la cible ya monguna te. Akwe ya te ya ya. Akwe ya te. Sala ebola. Oh. Na ebi kaza kombati. Na ebi keba obundisa ye. Baolu ka odetuye. Mena memie na se ekulusu na yo. Tata, sale la ebola. Sale la ebola. Na memie lo kwa mo sali na yo na bi. Sala ndeko bola. Alleluia. Bien aimé, fungola tsuko mabo. Mwana tata nanga Jean-Paul Mayata fungola mabo. Na bondeli o fungola ka mabo mi bali. Ozo e lo kote pa nangai. Mais mon asco, mon limo, mon santo. Hein? L'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Alina simba moutumo comme maintenant. Nala zaka na pouvoir au loba. Mais mon limo, mon santo, yenda zana makas yao sa. Yao kokis. Na tombo lobo konanga. Père. Na kombo na yo Yesu Masia Nazareth. Nzamba solo pa bomo. Na recommandé ba bien-aimé. Ba simba me pa ina yo. Car il est écrit. Oyo simbi nani wa koi koboto. Nzamba solo pa bomo. Bande ko esile la bango bo ete décembre o. Tata na supplié yo. Et si la boyeté tira ba kota na ba saison ya ba fi na ba bazala béni financièrement bazala béni matériellement bazala béni spirituellement que l'on a déclaré bonne santé za la partage à peuple na yo na déclaré kimia za la partage ya ba na yo. Na déclaré botombo ami ezala pona ba na yo. Na déclaré fécondité ataba zwa bana na eba kangango quelque part. Oh na zubango na zongi selinde ko o. Kolo asimba mwana a témoigné yo. Nzamba mayata tolanda kona tina Yesu Masia Nazareth. Mimoni sama. Na sambe lo kwa mosali na yo kande ba fongol mabo. Ale moko na moko aswa. Moko na moko aswa ale reswa. Moko na moko aswa kolani sa maposa motema na yo. Ale reswa.
Allez, reçois. Reçois au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Sois. La paix sur les apostats montés manaux. Sur les alibales à la bisoua. Sur les affiches chrétiennes à ma longue à la bisoua. Sur les abonnés santé à la bisoua. Sur les prospérité à la bisoua. Sur les amendes à ma faire à la bisoua. Que cela soit ainsi. Na combo mon coeur peut s'amener la bise. Bobele combo na Yesu Masiya Nazareth. Neto sambeli na ondima. Lokola balongi. Ya le premier lelo. Tobeti maboko petolobi amen. Bien aimé betela maboko. Na lima boko na yo emata. Emata, emata. Gloire au Seigneur. Emata. Gloire au Seigneur. Alléluia. Que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué. Soyez béni, soyez béni, soyez béni. Tikanzamba mayata Yesu Masiya Nazareth apambo labino et apambo labino nyoso bozala ki connecté na tranche oya la matation et na sondi make Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pa bomoi au sala bino bolam tozu possession le premier tozu possession décembre et na ondi mako tozanga te kokomise la biso poto se préparer pour na décembre oyo totika tante na munguna totike la munguna passage te toko kwense tina suka ezambe wana Yesu Masiya Nazareth au longi sabiso. Un grand merci na bino nyonso bana notre père partout dans le monde et sika wapi bozali na ba soutien na bino na ba appel na bino bozanga te kobenga biso ko sambela pona biso nzamba bomba biso. Un grand merci na bino nyonso nzamba lola Yesu Masiya Nazareth o biso to mona kate nzambe wana sala bino bolam apambola bino pe ame mabino lisusu de gloire en gloire. Un grand merci na papa Raisi Kangi na sima ya caméra. Un grand merci na invité vous. Un grand merci na moi na bino leki na bino muninga na bino moumbu esclave évangéliste Jean-Robert Fumu le commandant de bord et soyez le sambo eza li pamboli pona yo bien aimé zale évangéliste sikozali partagez partagez bien aimé dans le Seigneur. Ko partagez ka ba bêtise mais partagez ka eloko oyo et ko pambola et ko sauver mutu moko et na retour nzamba ozanga te ko sala yo bolam. So posant na posa ya contacter biso tope ko benga biso pona ba sije na yo tope to soutenir yo na ba prière. Ko zanga te ko mela biso c'est la biso voice to zawa na loko ba sala na nzambe. So ko bengi biso subi sote ko sianketete coller la lelate que aux autres abisoté na téléphone c'est la biso voice et nzamba lola aozangate ko pambola bino et pona on s'appelle au sambo ya chaque matin et nzamba lola aozangate ko pambola biso soki Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pa bomoi azongite apesi biso sou makasi tokutani lobby bien-aimé lobby vendredi na RK Pro télévision pona émission na biso bo solo kati na ba couple et bokozala vraiment béni et na zone de make nzambe au côté le kamba couple moko et kai ka moko na ebisabino peut-être ndeko mona nda ko sia mi lobeli que Dieu vous bénisse. Ciao. Je vais
est-ce que vous pouvez vous beaucoup? On met un solo pour un bon moi. Jésus Christ. Samba CFC. Alléluia. Alléluia. Oh. Jésus Christ. Nankunda Zate. Samba est un solo pour un bon moi. Samba est un solo pour un bon moi. Jésus Christ. Jésus Christ, Messie à Nazareth, alléluia. Roi bien-aimé, le vivant. Et quand vous l'avez la yote, nous autres datons là. À solo pé à bomboy. Sambo à l'oumou la kakazaka ya face. Sambo à biki saka bokono, alléluia. Oh, il t'appelle par ton nom, alléluia. Aïe bio, aïe bio. Alléluia. Il est le Dieu véritable. Et quand vous voulez que la pour Zamba solo père à bon moi, Azami, Azami, Azami. Le Dieu de mon foi et de mon corps. Azomou dans la situation. Est-ce que tu peux acclamer très fort pour les rois des rois? Le grand vainqueur de Golgotha. Le Dieu vivant et véritable. Alléluia. Alléluia. Alléluia, clamons très fort. Toi qui crois en Christ comme étant ton Seigneur et Sauveur, le véritable Dieu. Est-ce que tu peux acclamer très fort? Très fort, et va situation, mais bêta ma boucle. Alléluia.